Kitty, Kitty, bossa Anana Kitty, Tugena Kitty, Binana Kitty, Yagana Kitty, Ningana Kitty, Salana Kitty, Budana Kitty, Kobina Kitty, Balana Kitty, Mamma Kitty, Balana Kitty, Mamma Kitty, Yagana Kitty, Tugena Kitty, Binana Kitty, Mandala. Au moment où moi je lis mes histoires, on a dit que je devrais aller déposer ma dossier dans quelque part. Grand frère, l'autre fois, son excellence ministre, nous y te fumons pas. Nous avons un nouvel élan. Parti de nouvel élan. D'ici là, j'ai comme coordonnateur à nouvel élan. Moi, je t'informe déjà. Et alors, au télémuana, Yaya, au Kénoroka Moussa, dit famille, moi, c'est un baloba. Nous sommes à Nibarola, et la première fois, Babiloko Bana Banakala. Les lotés, ça, les lotés. Non, au comment débordé. Débordé. Non, non, moi j'ai eu le temps d'étudier, non. Yoto papa autant que sur l'unité. On a dit musique, mukem kenga on a ken douleman. Ngaya on a ken lukaso sala ndenin, na kena kota na groupe Kamael, na kena sala boy, on a sala ba théâtre kota na groupe Kamael, ou na éviter le rondo luko sala la vie. Moi j'ai eu le temps d'étudier. Et là yo sanga bloko bana bana kambia, mais c'est ce que moi je lis ici Siko. Tel que ça on me dit, un agent de distribution doit avoir au moins par mois $300. Yebisanga Siko non tant 300$. Moi j'attends ce que non, na qui ça place moi pèse par mai $300. Yo ça va bloquer ba bêtise. Mais je lis ça ici maintenant petit. Voici. Maman oyo moi c'est la mila biloko ya goti na ndako. O mama kalati. Papa lo ne zange moi c'est yaka upe mbongo ala mabiso to liaka. Voici. Mbea. Banda stela banda koya awa. Ayaka na biloko. Liaka obo liaka te. Mais tu profites aussi derrière moi. Toi tu fais assez que non lambela awa. Na mbongo yo pesa. Ya fancy. Dis-moi na mbongo yo pesa, yo mto bisa mbongo pesa. Comment mkono yeko lukaniko awa o papa kutumko susa kutana papa tomoka makasi. Mama na mkolo lo bana. Yo ba mama sina mkolo. Oh. Stella, yo ba mama sina mkolo. Moi c'est là yo. Oh. Zambi ta tumususu. Ocha fina ngaka. Non te pina yo katigo et c'est pendant maman na kuza moi c'est là yo. Yo so tenge mama. Yo ko za mkolo na yo. Ngam kone. Maman mo na lingwele wana oza banda ba aji na yo tigo podo mieux que la maman. Lingwele ni. Yo sa na lingwele obeta tatouage po bomango. Yo nga na ebiti. Oza na lingwele yana. Basa niveau na yo mona bango te na nzela. Oh, basa niveau na mona bango te. Bo waza mwasa niveau na ngati. Tigo aza maman na yo oza libate. Yo de muto moni ye mama. Libabe wana yo muto kozwa ngaita. Aza petit muke no moni wana. Aza mukolo to mwana muke mwasi na nga. To mwana oluka ha fa ne jona ya bana awa. Muli ko na dikeno mwasi na yo. Mukolo akota lisusu awa. Akota makone awa. Na yiba ki mukolo ne ana. Tama suka mapazana. Tigo podi ko yusuba tushi. Papa lo izela na mute sela. Papa lo te. Papa lo bela ke mukolana yo ko mozo da store lo bana e. Na lebele amu sa niveau na yo teza musika na. Aza mwasi na niveau na ngana lingile kana tawana zaleli. Oso comprendre. Tango yo na biloko awo suba sani papa okangisi ba bitungo ke ba yuma na ngoto bobo wana. Ok pese biloko ngalo lo bela koni. Ko déborder te. Nani? Amu linga na ote muto ngo pota buzo bana. Amu kono bana loti lo bitigo ko déborder te. Ok. Ba biso li kama très important fi na mwasi oya amu kolo. Oya comme na makena ma yozala bote ne bote bando sindo. Likola basa mi baba mami bimba. Toi de Jésus okokanga te. Okokanga te ngana tigo. Donc je déclarer à lambela mbembe. Ngana to pesa mbonga bloko olia. Ya fancy. Luka papa bango pesa mbongo olia. Elo ne zangi ka oya pe alambi a. Ngape na capable ko misa mbongo wala pesa alambi petole. Ah bon. Donc elo ne zangi. Bokende ya utangi mingi. Yango kitsa yo. Nakende juana patigo pana bango lekela bango tigona do kitisa yo alobi ebele likola biloko olia. Ya yo tangite ozaka na niveau wana ubeyana ngolo otema mbona ya kulia wana ngasolo bina kocha provision awa ya ngolo ote ngana eba na ngana vena ngai utoza à l'aise ngai ba vena ngai ba son excellence papa Tony Mwaba premier ministre papa social ya mboko alobi yora na absolument yora na absolument son excellence Tony Mwaba j'étais avec lui à l'Inikin. Un camarade à Beauchamp, il y a son excellence Évariste Beauchamp. Mais oui, son excellence Tony Mwaba a aucun jamais que ça aucun non. Yosa petit frère, il y a Français Lumba la qui c'est. Il y a son excellence Tony Mwaba continue de combien de provisions qu'il y a.
Alors si kopolo va bon ndinga bien oyo liboso yaya otanga nokala sina tanga kitenge ngane ba so to ba yaya ngana le gasubile yaya ba relation na wana osana yango na boya ngote po na yebi ke petit na pe amoka yeba na ba son excellence Tony Mwaba oyeba na son excellence Muzito Fumupa babi mko nouvelle élan na yebi sio kalate oyo ka frère na yo comme coordonnateur ya nouvelle élan et ça va bien ya ça bien Francis j'ai compris mais et là on a yebi so on fufu on bilo ko ya awa mbeya keba parce que et si kanga na obikela est-ce que na telema na vivre et j'ai pas resté là alors na ino ko susto banda biloko biloko wana yaka biloko wana yaka et yana tana nga parce que azo ilanga za mwasi na nga c'est ma femme tu comprends et sukaka awa yo peso za bezo balambela kayo kende luka mwasi na yo aye abando yo lambelo awa pour m'amener ici là je crois to yo kalinga na laisse-moi continuer au sanga makamanga c'est fini kolonga na mona bi ona ebona nzela ndi mukolo mona mabe nanga oya ya mo mabe bando libisanga lisuke ebela basi na kisasa poni loko sama kama boy saka ya kama nanga saka ya kaka saka yuke saka kufa yo saka kufa yo acha ngalawati acha ola so ngali ngabasa oui asala tangai yo tigo asonte yo omoni ngamo yo ebele pesa bato na kisasa tigo mama si yo moni yo pesa ko ana espesa mamana poto zala bien surtout na kibungu tulu no wana mama mubimbana boza libanda acha makoni susu ate poni na zokisela ye yo so kamusinga bomba na yo lo moni lo nongo lobi na ngai lelo na wafandelo sinzi awa petit na ngabenga ngai comprends fidèle na ok souti na ovanda na ota paso misa tunga biloko lelo ok na ngokuna ok patiki bekambi kamali nono koma misi sa luka okuna okoma ta misi le kwa ye yo mi pesi kon am esprit na mama mubimbana nakufa abo mondam no sana za diapo yo to ngobeta so Patrick Bekambi di mete di l'homme wana mutu na ngatongo mutu ko misi lelo na ko misi pa na munyo na mama wana akama yo mama sa ndule ke na ga bongo nakufa na yebiso na ta paso misa kitunga lelo boko benga na ngai natika chomo mbana o yiba ngoni nyamo bana si ba chomo ndoyi ko deba o de ko meka o na ba shemi na batise le mam ko yeb mkola ya ne na sodine na sotele mai na sa ko kanyo sa ngozani tu comment ça passe quoi tu m'appelles sauver tu n'oses pas il est moi nous savons la sanga la somme ça na la somme ça na lobby kaka la somme ça na ma suite non ça ma suite o na ebiti ndo mona na vandaka so moni ba camarade ba yo lukangai yo comme camarade na ngai exemple moko na nzoka mama Fifi Nkiel était ma prophète mondo apesa un exemple bingoli lokolo boti mwana na sentima akoma camarade na yo poto yiba jeune fille de qui sasa o soka ko musika na mama c'est que misne comme tala pai elingelo bateke ndena linga ko lokwa yo na simano baleki bazate te naza bana pesa nzamba swinga na continuer ko bota na loba ngo koseka te yaya na loba ngo na bota ta 7 ta 8 ta 9 yanga yo moni bande ko na ngai na kipa bango te oyebiti na ninga kipela bango te aoye boto nga sko tina nini mama waza moboti faut la que moi ni non 1 église 2 éducation ya vendre na bato yo mona bande ko no bazana éducation bakana éducation te bande ko nanga bazaka na posa pesa ngai kabela ngai bazana motema malamu te bayebi ko vendre na bato te bango banzima ka mutu te to pesi bango lolobi ondima te makambo bongo basala ka ngana bango esimbaka te eloko maana ndi Mikael alobela nga mosala nzambe na jede ba mama abi yaya so comment une famille zo simbate kanga mana Yesu mais nadi ni Mikael alobate keso bande ko ne ba yo senga eloko fo pimela bango ko pesa bango to bonno bongo te mais bande ko no karasi mama mama futi ke loko anu saliza bien ti bon mambo sala yo ko ekota kindo kina kati ekota pe keto makama be kota na kati wana omona lelo soki bande ko no ba ye ba lelo mo ko pesa bango ta $100 mama simba mbongo za na mbongo yati ke bano benga na bande ko no ta bana ndeko no baza bana yo eza bien te mun makambo sala yo ekota kindo kina kati ekota makama mabe ekota keto baza bana ndeko na yo nongozwa nga nongoza basohaya
Et après peut-être basora baye awa ou pexera pisa bon bilamba kolata même temps mbongo mama aussi mambo makasi même temps ata mama Berthe Mpoyo mosa mama Berthe Mpoyi même temps mama Berthe Mpoyi mosa nzela mimi mosa mwindu mama ayebi soni so ki tazokaba oyo zela mama Berthe Mpoyi wana mosa nzela mimi ndozo kumisa mosi ya mwindu azana fudisi camarade Joël Mukutu oyebi asala ndenge kako ngana oyebise ni mama na opese conseil akabamba oni bikabela te ayeba mutu ni na ko kabela embongo motema malamu na ye nde komisa mwa mwasana na fudisi yaya mama kulutu na yo bapesa efon koteka ye boteka te bapesa mbongo lia mbongo lokwa mwana muke lokola zoba amona dendo amona kwanga alamba oyo asilisa o amata azonga bafongola balo ye kuna mati yaya auzo mbongo ko pesa ya $100 $200 lelo ti 12 resili yebisanga na ambiance aluli nango azwa mbongo lelo na super lobi na thermis lobi na victoire isa sens kolinga bana mikila ajina ye obwaka eti ngana kolinga yo oyoka onga na oloba toke oyoka ya bango songa na vandisa ka yo nyos nana banati meso na lingi nde yo oyoka nga kolanda bango te mwana mwasa landa o mama na zolo mwana mwasa za lito ya mama na ye ngapi la boy na ngati na oyoka nga semelo mbombe yo mto olamba kolambela ngai bouillon te kolambela nga basosa rouge te kolambela nga pondu na fufu masangu semeno mobimba yo mto olamba tango kena pondu oyebi oyo olandisa na simorere eza wana mpona za bloki se mwana azolamba lamba mais fosi na kia mais abimaki atongo babengaki na nde mwa kopi na tongo donc abimaki atikaki kutu ya fazi ni ata kosinenenga na telefone noyebi mokomola na ndako moko yeba te esika kete masi kuna oyeba ndeni mbele na ngai abimaki na tongo alaki nga pe te esengaki banda lobi esengaki ok bulo mongo babengaki abenga na buto bisela lambela ngai pondu yo tikela ngai siko depuis na yaki limao na ekuta ezoleka te yebisanga siko nakosa ndeni mobali babondela ye kaka donc bolingo eza nango bongo français bomoleka mbembeya yo oza papa leka bana ngai wa papa leka bana nga français wana o français na mobali na ngai mobali ko nazali ye wana Stella nalinga bavanti te na français Stella moni français mobali na yo donc nga pena na yebina mamona te ya mugulu ya basi te lo basi wa sala ngoli banda mais awa donc natika pe mona te mwasi moko ate apa yo seka ke na sane mobulu na libanda boya komema bango pa bike no bakokuta nanga wana ngani pena na yebite ya embe moni mobali er ni mwasi comprendre mwasi ngaza posa ke amona place mobali bimina comprendre siko basi ngo bana ozaka libanda o ngana mona ya kaka sana wisala yo c'est bon ngana kena ngaka si soka yo ebiseke no bilo ne o asinga ki ya mwana ok c'est bon mela ngai na pena ko sana bima ko tenga déjà na ko ngami ali na beta na tout pa premier ministre Tony Mwaba comme si ba relation ba ministre ya bon yo le ga yo moko on a pena ngato mo nous pesa na ba conseil c'est pas bien là ouais c'est bien on a bien les caté soit y c'est quand non c'était la tique ko bilo kono mais on peut prendre mer bilo kono yeli me bino et ça ta français mon côté na yo ko lia depuis que na mona mama te abimaki santi ibo ngoyo ta baninga te poani bosko so na yo talo no tika nda mama na za mama bimaka natikala nga mona ndako kolamba bamisala mike ebi to wapi na boni ati donc nga moka fona sana ebi ke mama nyokola yo ne baba boza pena na bien boy ba mama ko uza mwa msala ta sungayo bon msala ngani ke beti to kata nakata point ana bloki sa moni ke mpono kete ngana kata beti mama olinga misala boye se ko ke na retard nakuma kumbe liboso kutana longwa 5h sentiment nga kutuna yaki po taka yoza ndeko na nga mwasi ensemble na jini na tane bisalo biana elek na samedi yinda lek na ndo mona ndi na zaboye no ke na anniversaire ya président Moussa Anne yo na yo pesa na la ndeko na nga le Soraya
Eh, non moi tu na blamba na susu maman c'était pour la souté que na pesa bato blamba na ngai. Donc maman zoloba. Et ça bien que sous blamba na pesa yo. Maman olingati. Eh ya sentiment na biso pe. Biso to bato mususu. Eh la rose. Yo ku sepela ku to ndo kuti mama zate. Pour so kuti mama ne lato lo lati mama linga to kota. Eh talo ko bola se roba mukuse wana. C'est normal. Maman linga suna lati na sous blamba na bato tina pesa sous bato blamba na ngati po loba. Eh so maman bien ça ba logique. Eh sentiment. Bon ba logique on a biso bana na ye. Est-ce que biso to bato mususu bana ye? Mais moi lingi nete mta sombela nga blamba boy moi ya pekise nga boss kona to saite. Sentiment bike yo komo kam sangai. O kam sama kasi nini kaka po boza mbongo ba biso to za mbongo te ya ngwana. Yeso ya wana ko bolo mama beli boso to peso la mbati. Yeso ya tika na yo. Tika na ebisa ki yo deja. Neto ke bo ba peso la mbati so na eba ko te sama kambo la mbati. Te ko ke ko no solo na nzela ka boya boy. Te to ko ngo ma kinga siko ila peso la mbati. Te peso la mbati. Oh ila ya nini ngo. Ngo ma kinga pe la mbana ngamoko. No pesa ti na ni no pesa ti. Na yo bi Sentiment. Ya na ebisa kioni yo moka tembe oni ka to kende suki wa asundo biso ana kiti ya kena isi koto sani na ebisa ki so na eba na ngakuteza bombe na yaki na ngaiti tika ya nzamba zapo na biso ba faible esa lelote le mna bolingo makasi pa na yo bolingo na pesa yo vasanga kana basima ndona batine likabwe poani oh ata ko bimisa pa mata ko beta moi tout mo bo beta nga tout te bomba nga na za mamukolo bomba nga bakulu nga ba esimba ti nga na lo to beta pa ko kande za beto tema to le loge makaso ba bongo ina lo ba po kamsanga tigozwa nga ndeni na bakalita basinga jiti na zali mira esa na bi ovanda yo kana obenga amiga izo mwe babuzoba ngo ba biloko nga sika ba masanga bakasi ko ngo tika ngo ba endusa doso ngande to vani ngano ana bengo mtu mobo yo sepiana JDT ya petit na ngai ozo comprendre ba biloko sufo tsa ngona ase ozo comprendre moni biso ba tigo ba seconde ba muga o to na ba pesi ozo comprendre yo ba parcours tenga ro biso na place mo ba pam maté ozo comprendre ato biza ba place mo pam maté bebe ta petu wa ba sentir que tigo atambo aza mo sambi yo bombanga poani tigo kilelo bino bo luka bino ba jeune garçon kilelo ngonde ya ngonde makambuti ba mama ndete opesa makambu to favoriser bino bozana ta so lelo zabu nek na ko tungulu apesa ba 500 ba 1000 na ko ta ba nyungu tigo pona salo zala linga yo shenga nga yo bebe butu na ngai kilelo nde makambu poni opesa bolingo tiko shenga pesa nga bolingo bibi nga na kaka na ngai bimisa ngai yo za petit na nga zo comprendre na boyi na ngati mto sala ngana nenga kati banini ponga na za lelo na telemba forme banini ba fortiki na betaka malele ozo comprendre ngala bomba roté ngala biso ko ba parcours makasi ezali ozo comprendre premier parcours na be photo bien répétition ya Patrick Beckham l'œil de l'homme l'œil du maître ozo comprendre pour ozala na otonda na mobondo ba jamais si suele ba ozala wana comprendre ba masala nga d'élevé papa na Omer azawana to ozala wana mobile o mona ba masala nga to zaka na bango comprendre pe na présenter au splendeur mbala chiche wana fait dans la carte ngaka bo comme ça nga pe na batongo grave o mona bango yo ko so mona o mona bango petaka petit na whisky o ba makasi onyo so mbena whisky to kena to ko tele mana ngoni boy papa za kuna siko na papa ne papa ebinga te papa no futa na ba mbom so to kena na ko yoka kutuke lelo na yoka te na po sa sentir on me yebi bien ki na rendez-vous on me bla makali na etalinga ite ba rendez-vous na ngalo funa sentir bon pas mite na bo to ke ma baba na bo to ke no pas petit na nga fidèle mwana moshetu fidèle kibia na gambela to ke no pa na ye fidèle na ya po to ke ngana na po to be changa ba kusuko mema nga wapi na kata ma na mona mesa ya iba dala ye mama nangaye babi ko banga babi groupe Kamael nde makambo bozela ki ngoti o bozela na Kamael donc Kamael a fongo na porte ona mutu nyonso tu yaya yo mto talanga osani osala te babi mama papa jeune fille ko banga na ote so na Kamael musala nde kitoko yaya nga naza awa groupe Kamael fongoli ba porte ko banga na yo te so lingo za biso agresse ça facile quand numéro 1 eza liboso écran na bino so bengi kaka mama makambo eza na kitoko mama jeune fille jeune garçon mi bala bien mi bala baloba ndeti ba anjoli ba so baloba ndeti de ba pose yaya to bengi bino to fongoli ba porte Kamael nde makambo babinde Kamael kaka ngela enseignement na mawa
kotalo boye penza ti otamboli boye bato na nzela bamoni yo te opumbo na mopepe ozwi moto express liboso porte de metio ye awa avoye mpo bato babengano na telefone mama leki nazoya mpo nayebike ndongo yoyana ezaka doléance na doléance mama soraya talelambola te eza ya tai na yo tando komobuka ngo lokwa mode popo yango eza senge mokomso wa mode popo ndo lati boye omimoni yo nde fin mibali nyonso na nzela batala yo ezala mbala na yo ya suka ezala mbala na yo ya suka mpona nakenda zandu te nasombelo eloko oyo nayebi te eloko nani apesi yo yango eloko nani ayebisi olata soki bango bazoya a bazolata bongo yango oyo ozokopie yango ezala mbala no ya suka nalingi osala ngai awa kistar na kati ya ndako awa te kidansese na kati ya ndako awa te mipende nyonso olakisana aza mposa mipende no nani ngai naza nango ekeko ya kopal olingo olakisela ngai soraya lelo lobi kotia makolo ndako lisu te mbala suka soza na posa nanga benganga mbala suka nayebisi yo lokola biema na yo mama na mutu asombelaka yo kotia makolo te obebiselanga mwana nga naza na bana me mwono nga natiela motema kolinga to obebiselanga ye eza nini ti otamboli bato batali yo olongo na ndako na bino ye mpo mama leki totuna nze naketala mama leki na nga na modeli wana kolo ezelo kwatiaka na se yo komotambola nango likolo confusion esalami na place obomba soutien yo komobimisa yango liboso tia polo na kati soutien likolo otambola bongo modeli makambo echange kini ya bana kini bakosaka te eloko yozoluka okutana kaka na bato mpe eloko aboye mpo mobali oyo aza responsable akolinga mwasi aboye te amoko batindi ye motambo oyo nde aza boye batindi ye nga piège te kilelo yango bokoma obengani kilelo natambola bongo mpo na kilelo siko ayebisanga batindi yo nini balobi nini kuna tala nga na elongi kotala mopanzi te hypocrite wana olingi osalelanga ma hypocrisie wana kosalelanga yango te tala nga na elongi balobi nini ya libando zaka boye maleki mama mutatindenga baki naya mpona makambo bosolola ye wana yango atindenga na ya pasi abengaki nga na yoki koyoka elingi eloba nini donc soki obika nguli tindelanga mbongo na abi na otinda lobi motu makasi na opesa ye yango azokenda kolinga bana mikie kosala buzoba basali te akosa famille soni na yebise na yoki naza nango mpe te so nazwi na otindela ye esili eloko nini so moto alaki moto ekomi lokwa nyongo likambo yango eza nini charge yango nyonso kaka famille ezaka ngai nayebi etekela esengenga mbongo koyano ezalaka mbongo kanga napeso parole te boye pete nini elongwa kelongo eloko lati wana tina ndako ondaselem so elongo nango pesa telefone oza nango baluka boye tika te kona se tika ngo boye fete epelonga bima kende mama na mbo transport te molimo profete botambola nango mama na profete mwana pe na profete tanga tindeki aso kutenga te nenga peso transport santima yene besoin ngolo yokuta mukolo santima ongo senge transport tande zo kaba ki mukolo na santima ongo senge bongo soni ti ozotambola boyebi kake mutu baopesa nga mutu baokabela nga otuteleko bato na coin oyoki mambango mpona pesa mbongo donc otambolaka na juste andingisi toi santima mama na ngai ye babi kobanga te babi groupe kamael nde makambo bozelaki yango ti o bozele na kamael donc kamael afongo na eporte mpona motu nyonso tu yaya yo moto otala ngo osani osala te babi mama papa jeune fille kobanga na yo te soki na kamael mosala nde kitoko yaya nga naza awa groupe kamael efongoli baporte kobanga na yo te so olingi oza biso adresse eza facile ka numero wana eza liboso ya écran na bino so obengi kaka mbamo makambo eza nango kitoko mama jeune fille jeune garçon mibala bien mibala baloba ndeti baanjoli baso baloba ndeti de bapose yaya tobengi bino tofungoli baporte kamael nde makambo babi nde kamael kaka boye tozodondwa yaya yaya okosabo te jamai kokozwa badécision
oyo mama ndaza bongo makambo nyonso oloba atanga moko nde na bino osepela nango te yo oza ndeko na biso oza ya na biso mama ndaza bongo aza na famille na ye da asali vi biso nde taboye bino nde bandeko na biso toyeba ndeko mosusu te jamai okozwa décision bongo yaya so mama loba elo moko esepelisaki yo te olimbisa ye Soraya Pixine obike tisko eleki na mtu na mama leki vraiment non ndima ngo côté que non maman leki wa biso kaka ndako ko loba que non en plus il sentit maza aza d'accord na makambo o maman leki ali est-ce que vraiment ça sens atati maman ndingo loba no bongo esepelisa yanga te parce que esepelisa kinga ngana longola makolo nanga kuna ndako te na yo olimbisa mama esepelisa nga te soka kolanda bongo te ngana koboya kolata elamba na yo te oyo ndo bongo oza ndeko na ngai koyeba ke mama loba na sepela nango te nde ya bekutu nayaki na bilamba po eza bilamba batindela biso na ye nango mpona pesa kolanda mama alobaki te kolanda ngo te Soraya yanga nde na boye nalinga bino mpona yebi ndeko mosusu te nayebi ka bino nde oyaki ye sentiment mpeso bilamba yango namemeli bilamba lokobo wana na feti ozwa bilamba oyo olata kolanda mama te limbisa ata na part na ngai non regrette kaka mpona comportement oyo bon eza faute na ye te ya faute ya mama ya biso pwani mpo makambo mama ya biso osala donc eza pena bien te mais nzambe kaka asunga mokolo azwa conscience ya kibo mama tatata nzambe asunga ye azonga na ye sava Soraya nga azoninga ndako na owela tan nayaka natikela problème eza te sava ya na yoki na kekomona sava Bonjour. Ouais, bonjour. Ça t'es, hein? Baluka. On s'en va si maman a bien tika bien bola taka bilamba boui. Pour ani bien marchandise. Beaucoup de boutique na ye. Ba ligablo ne lingala na benga ngo ligablo. Hein? Bobi mabozi mbongo ko zonga tonini na tuna nanu. Elete bino mopaya yiwana. Hein? Amona biso famille na ngoyo. Eloko ni nango boye vraiment. Bilamba za kaka boye botika ngo kaka boye. So moneti bonde kitoko. Ata bino moko hôtel Soraya kama be hôtel ndeko kama be eza nini ata longeza kitoko te mais abia mape bongisa ka mutu yo kanisa longeza kitoko te olate bien boye ndoko mi joli rose na yo pe okobla kama maneke oba mixa bango bilamba tando telemi seka to seka bisekele ya manga to seka okobla kama maneke oba mixa bango bilamba batemisa bango boso ba maison d'habillement yo komi bongote fotel bakala porte telemi bo Bana tongo tu ko tele mika do muteza posa anu le lamba anu le ka bon na porte kaka koto nyoso yebi ba yebi awo ba yebi bino bano bala taka bilamba mabe nde binot mama bila zawa abimaki akabo papa ke masina kota papa Chris mamona nini na yoki makabolobi na ngate mama papa ke masina kuna kota papa Chris mamona menga na obenga ko sanga kala ndako omoni moyiba telefone na ndako menga na obenga ya bina ngaza ndako mesko azate atunye wana mukana wana mpaya mama skondene bino a te tuza mso bien rosa bonne mama mama to yoki bonne yoki pour vanta mana dini kela o koyebi donc bino va boye église so daka contrôle de boye église hein ou bien na bengi bino boye église so na bengi bino boye pe église te donc koloma be bozu ya mama bino na yaki na kokute na lobela yenze l'église pedako donc ba satana nda kangiye apesi makamzu mo ko mata l'église te Judith tu sais tu m'as fait rire hein mais oui je t'ai dit chérie oh regarde je veux ne pas passer mes temps inutiles à l'université. Quand moi j'ai étudié, c'est-à-dire que je savais qu'un jour j'allais être quelqu'un, tel qu'aujourd'hui là je suis un licencié. En économie s'il vous plaît. L'inéquilibre, c'est... ça me dérange là.
français. Non, mon chéri, je te dis ce qui est vrai. Français, bébé, tu sais, nous les licenciés, c'est toujours comme ça. Non, non, chéri, moi je dois mettre mes études en épreuve. Je dois le mettre en épreuve. Tu dois comprendre que non, moi je étudie. Chérie, t'inquiète pas pour ça. Moi je n'ai pas une femme à côté. Sauf qu'il y a une de moi sinanga. J'ai dit. Non, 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 non. On a goûté à moi si mon bureau, ça m'a moi bien on le long à satisfait. Non, c'est plus là. Parce que beaucoup d'un homme licencié tel que moi je suis là. Et vu qu'il faut en affaire, chérie. Oh, mais la tête, chérie. Sois à l'aise, tu es avec la personne au hasard, l'aise vraiment partout. L'autre fois. Oui. Si on a lingo lelo, eza pour lobby aux gens à charge, aux gens à charge. Les Nazaboué, moi, on a 26 ans. Bon. Oui. Yami Balende, elle a 20 ans. Yami Sato, elle a 18 ans. Oh chérie, t'inquiète pas pour ça. Non, non, c'est vraiment sur le lot. Il y a un adage qui le dit d'abord, sur les petits sosonama qui font l'inga, tu vois chérie, mon idée n'a mon rien ne prouve que vous avez un ban à tout. Et tes enfants, ce sont aussi mes enfants à moi. Toi tu penses que nous avons charge à ban, on a tel que non plus. Ah, d'ici là, nous avons mis ça parce que nous les licenciés, nous avons mis ça les eaux yébélés. Mon imbo kapo esengi li batora biso ba licencié to za fana mboka ko chéri ba dossier ça c'est na bandola aussi ba dossier ça ba dossier misala na misala pour te prouver que non je suis un licencié il y a mon monde ba français ko ta pourquoi parce qu'à tout moment on fréquente ba directeur ba dossier ba oyo boy funa ko tona na na banque kuna oyo fait que na banque mais au fait que na BCDC dans ça les concours mo et puis le ministre et le directeur de la banque à la tête a signé. Atano alingi bino ata moko na ko telemisa mama bino te. Siko na lobi mama bino nzate. Ovandi sele ni pani poano. Il faut ko yebisa ke mama nzata kendela d'habitude avanda ka bonga zela ka tondeni. Mama ida mesana ya zela ka bonga. Encore yo ne mukala na epenza. Yo ba comme tout. Yo ko no défendre. Yo ko no défendre. Obwe pele bi ekota. Na ka ko tikela yo mbolo kwa nzate. Ya kosinga na téléphone. Pona benge pa loba nga vérité nangena tike pa na lokola ya kosinga azana ndako na kutete na zongi na mbongo na nga yebisa ebo rosto ni sambana mama utika biso ko aboye mama mama umena ubetele kwa mama azate moyebo vande azate ozongi na yebe loko uluka kaka so zangi mega mutu ko mosalo kamo na otindelo pa rose merci mama au revoir. Eza loko ni nango eza kile mo fo vola tena ba bien zate Rose bombe la ndilo te et que oza komona malamu na ni proposa ka kitoko naturel pa na obikana fo ngoli langa munoko ko mama azana mpana on mbala mama ata ba yape ba ebite kanga muna ebi me makoko na somo likam somo likam mama soki na kosala kindubela mwana ye éducation na opesa bino yango bino bieme koma bopo bino bokoma yoka poso mama zokendaka yango bebe bolingi bando sala yango rose kokusanga soni te ata yo na beta mololo na late uniforme église de la restauration eya feti na yo yaya so mama no abengo okina kutiki na mabar et c'est mama leka boyi yango mama leka boyi alobi na ngana kenda ka suko tika yo te comme il y a zokola te boy pour ça nzoto ngondenge nini ya mboto ze nini bana ko sala ka ye mwana mobalo nde mobali na izo nse lisusu ye ma bomba yesa mama no yaya maleka yaki kotika mbongo aloba otika lusu mbongo te
abenga ndenge na benga ki akosaki akontinue kobenga kota encore. Merci maman. Ah! Sodome Gomorrhe ezawa. Ça va bien. Ouais. Oh le bac, on va niveau ouais à l'aise. Ouais, na bengi à l'audace pas ingénieur Dieu élevé. Papa na omen na niveau Gambela correct hein. Est-ce que ça va na mais heureusement temps. Et on a moni comme nous parler. On sert assis na nga chombo. Bon quoi ni aujourd'hui kati. Té na moni na temps na ça on a des répétitions il y a Patrick Beckham. Deux des mecs. On a des répétitions na moni héros déjà répétition des bani. Mais non ça ici. Na bien. On a mon coach wana umita bimakirana. Eh pati go wana manguli leki ya mama. Leka mama. Ouais bakete. Ah mais bien ya présentant na epeta première fois pe na mona na coach ka bola nini. Na mona ba kokana na bilongi pe mage mère moi munene moi taille. Kwa makasi. Ndeko na ifo bakokana kaka. Na moi wa ya dingata. Ya ebi otana mona. Na mona ngate. Première fois liso pe na famille na ebeta matin. Ça va? Ma fille, moi je pars là. Son maman est obsédée. Ah, mais maman peut nous communiquer en WhatsApp. Mais obsédée à pourtant pas sur pourtant. OK? Je vais prendre charge à Bana non sur nos zones. Pas. Hein? Mon nouvel élan. Alors, il m'a assuré d'abord, l'honorable m'a assuré. Francis Lumbala, t'inquiète pas, d'ici là, notre titre nous aura licencié, notre coordonnateur à partir d'un nouvel élan. T'as honorable, nous y te fumons pas. Hein, chérie? En tout cas, pour c'est ça, c'est que moi j'aime, chérie. Chérie, oui, façon. Non, oui, façon, personne n'a sentir un mot qui non. Hein, chérie? Mais oui! Et avoir une femme comme toi, Nabi qui n'a souki nanga, Nandera Binasuki. C'est quoi la place problème. Ça c'est un petit problème. Na seconde mon qui peut passer dans la zone. Nous c'est quand le mon nganzana kati bali. J'ai de thé, moi ça me bégé. Bon on c'est vrai on a présenté au bana tala kaka. Donc na koko la sabana nga papa belete. Là vous avez la maîtrise mobo mais le quoi bolingo pe koti na ngona yo. Kafuna présenter au bana ba mona. Vous savez que aux en raison makasi parce qu'il faut na pas sa bonne éducation, bonne faut pas éducation papa na bango tel que moi. Ça bien le quoi peu botangi boza ba niveau likolo. Sans problème. Ouais. Kasala ndeni so mama yé. Kasala ndeni so mwana. On était lieu. Mais comment faut y aller? Ah, maman, père. Dossier suivant. Eh, en tout cas, il y a un autre pour changer ta vie. Na yoka kana yoka mais ngamoko. C'est que plutôt que na bokuta makama ndenge na ndenge ko bombela ngaya. Na kuto na problème. Ni no su. Yoka kana sango babuchu. Ba bébé. Na yoka na sango. Onga na moni. Donobi na longwe ba démarche na utu ko sala na bina ko mama pa yaya. Na ko mapa yaya zaki. Na moni mutu mo ba ozela. Na tuka. Upa bonjour wana no ozela. So ayi mobali ya mama te malenguli mobali ya mama na bande suna bi mupaya o avandi wana zozela mama abino te malenguli mobali ya mama mobali
Bon maman. Oh, mais c'est normal. Hein, Koulout. Na bien. Attends ngai. Attends ngai na kozo mobile bongo te. E bongo ye. Qui ça so makamé c'est changer. Ozanzo to mikie. Okomoko sa âge selon nzoto na yo. Mama, bato ba kosa ba âge ba kena ba hôpital. Ba pesa bango ba tonga ba âge na bango le lukela bango malade. Oza tatouage. Obombi lingwele na sima tatouage. Tala degré. Bo siko lingana namba. Siko ye muta munene. Debi so za batamini babika ka basi bakola na bango mbang. C'est que yana munene na za mwana muke. Yango akiko kuta mwana muke. Na mas na kolinga mobile ya bongo te. Ngaku tuleki na kolinga bongo te. Moi je me comme ça de l'eau mon capacité en voilà d'ailleurs on se lava ka héros na yo ki souci ma ligne salingai mais ça va vous ne pas choix na yuni maman ah je suis poussé ma bamba je suis zakate na ajo ya zana wazali ka mabuna wa choix mais oui na nini ah mon tout et pour ça maman bimba na bien na ajo ngana zana ngosolo na bina bala ala ko ko mobala ba choix na ngana ba kunanga ah je sais le qui est sentiment au moins na ajo ndo zana solo nza mapambolo 2020 2023 na commencé à me lancer ma personne mobile ngati 2025 na vendre ngalo na ndako te te yo faut que na ndako na yo nzaba pambolo ke na ndako no zo mobile na yo na bona ngana tanga ko lokola popi na ngai na lingi na ngango te pe sentiment mobile yo ko zo fozo mobile âge na ko lingela ngande ko miki lelo te bona mutelingi papa mukolo te na panalo na papa mobimba ngade na ona mona ba camarade mais ta ana uniforme à côté de uniforme tu na senge ada papa mukolo wana bango jamais na otiko ko linga te mwana mukolo linga tata mukolo linga mobala âge na ko lukila ngape goûter ko luka pe choiter choix na gunza mndapelo baka nzambe pesa nga mobali oyo sala nzungu na mufinuko oyo longola pandi ba yo sala kende ko lesu kwa libi ba choix na wana ba choix na to ko komisa ngo pete ngo komisa ngo yo yo ko mtu ba passe